Voilà, bonjour, bienvenue sur Bolokoko officiel. C'est Dorcas Bolokoko, hein? La Gauloise, Abakou, Cognon, Bengaranga. Je suis là, votre humble servante. Naza wana mpona kosalela bino mosala, mpona koinforme bino dans temps réel comme il faut, parce que Dorcas Bolokoko azalaka wana. En tout cas, nayaka na ngai na banouvelle, na bainformation selon actualité, selon ndenge mamonkaka ekindaka. Je vous aime tous, les Gaulois, les Gauloises, les gladiateurs, et sur aussi les Abakouk. Les vidéos, les vidéos, partagez vidéo, commentez, parce que Dorcas Bolokoko est là. Ok. Un grand merci à Kolon Nzambe, Nzambe epesi nga pe ma souffle de vie, asali occasion namona yo, yo komona nga, oyoka nga, otala nga. En tout cas, Nzambe alola wana apambola maya plus. Et puis, merci beaucoup à Champion Wadol, 1 million de fois depuis La Rochelle. Un grand merci aussi à Joseph Kamouanga depuis Paris. Merci à toi, merci. Ah, on a luka sponsor la chaîne nanga. Nazoluka sponsor. Mon numéro est là. Oya Monique alingi la sponsor officiel. Ya Bolokoko officiel. Mon numéro est là, obengi nga. Toyokani. En tout cas, totie mobimba. Tokende nango kaka bongo. Et puis naza besoin ya caméra na ordinateur. Bafani na nga bayo bolingaka nga, les Abakouk, surtout les Abakouk, le Gaulois. Je suis là. Aimez vidéo, partagez, commentez, ça fait du bien. Wana eza bongo manière oyo ya soutenir Dorcas Bolokoko. Que le bon Dieu nous bénisse. Nzambe apambola biso ye na nyonso na mingi pe ebele. Et voilà, lelo tozolobela deux sujets. Tozolobela sujet ya Peniel Samba, ex-femme de Mike Kalambay, et puis toza kolobela mariage to mpe libala oyo ezali ya mama de la Paix na niveau tokomeli. Et puis toza kolobela bachaîne ya bandeko na biso, bacomédien ou bacomédienne oyo bakomisi libala ya mama nani, nkombo ye nani, mama de la Paix, sujet na bango mpo bakotisa mbongo na chaîne na bango. Et voilà, je commence d'abord par mama de la Paix. Bolike nanu vidéo, s'il vous plaît, bolike nanu vidéo po tokota basujet na biso. Naobanda plus mingi lelo na mama de la Paix. Ça fait très mal ere tozomona likambo boye ebimi, parce que toyebi ke mutu soki abali, surtout bato bazalaka mingi basé na baréseaux sociaux, quel que soit journaliste, chroniqueur, chroniqueuse, moto ya théâtre, soki abali, derrière libala ezalaka toujours na sujet moko eaccompagnera ye. Na mutu soki aza star, donc soki mokolo kaka kozwaka bague ya pamba ya fiançaille, alatisi mwasi na ye na loboko to mobali, donc derrière yango sujet moko ebimaka kaka nsima nango. Lelo ngo naoyoka motema mpasi ere naomona makambo ya mama de la Paix. Olie biso bapaya, biso bapanzi sango nde tokoma kotia makambo ya mama de la Paix na chaîne na biso, mais naomona bino bacomédien na bacomédienne bokomisi me sujet ya libala mama de la Paix lokola, comment je peux dire, lokola actualité, lokola eloko moko fo bino bokotisa bambongo na bachaîne na bino. Or ke bongo eza mabe. Le contraire kutu, bino ere problème oyo ekomeli de la Paix, bino bokotika nde biso nde tosala baanalyse, tolobelaka yango. Yo soki oye oya peut-être mpo bomanga oyo bate, en tout cas bosala mabe. Mais entre te ke bino moko bandeko na ye propre ya théâtre, famille na ye ya théâtre, bokomisi sujet ya libala na ye ekomi sujet ya moquerie na bino. Batitre na bino bozotia eza même pas digne na mama wana de la Paix. Tala, je vous dis ce qui est vrai. Likez d'abord vidéo nanga. Tout le monde aza na baerreur, mutu tout aza na comportement na ye. Okokomona mwasi ya kitoko ndenge nini, mais comportement na eza bizarre. Eya mpe na basi mosusu, biso bomo bofingo bi yango fi obino na mabala nango, mobali alandelaki nini o mabe wana ye aza nango. Mobali aolanda comportement na ye, azolanda façon d'être na ye, façon avivraka. Et puis mobali comprendre que non, cette femme aza digne na épouse ye, na bala ye. Lelo nalobela vraiment mingi mabala, mais un sujet ya mama de la Paix ekoma obetisa bino bacomédien mabaku. Eza soni. Ovandi mpenza yo ma na chaîne na yo, Caroline Ikwa, je cite ton nom. Na ye na Naomi Barcelone. Karine Yamado. Bozo mona chaîne ebele ya bato ya théâtre oyo bozwi bokomisi sujet ya mama de la paix ekomi actualité na bino na bachaîne na bino ekotisela bino mbongo eza bien te. Parce que quand vous faites ces biloko wana, boyeba te niveau boza ko blesser na motema, niveau boza ko nuire ye. Olie mutu abali azwa ata temps ya kosala ata nuit de noces na ye, azwa ata temps ya ko se concentrer na mariage na ye. Mais temps wana oko se concentrer na mariage na ye eza te, ekomi actualité, mutu tu akoleka mama de la paix en nini, en danger, famille ya mobali na ye, mama de la paix alingi mobali ya bato te, yaya. Tout le monde azalaka na passé na ye. Même yo moto otala nga oa na passé na yo. Ye ya libala te, so esimbi te, nakiki ke de la paix bale te. Oh, abalinganaka babalanaka, ere esimbi te, mobali akati relation, akutani na de la paix alingi de la paix. De la paix boya parce que mobali ana balaka. Balobaka vo, babengaka ngo nini? Aboya mobali wana po asala nini? Atula, nde bino ba comédien botula, ba comédien nde ba comédien to ndeni. Ya soni, ya vraiment soni. Un moment so bovandi, bino mona bo raisonnaka. Eloko nini tosala et puis tokewa puis tokoma na niveau nini? Ducha abali mwasi na ye Soleil Ngonga, tout le monde boko bobimisi ba photo Soleil Ngonga wana na ba chaîne ya ba comédien, boko mote Ducha ya danger, Ducha boye, bobimisi ba biloko tout ya Ducha wana ya mwasi na kala, bobimisi ba relation ya Ducha. Pourquoi? À chaque fois soki mutu abali eloko nini epikaka bino oyo il faut bino boya bobimisa le passé ya mutu wana? Est-ce que le passé ya mutu wana na moment wana eza important bato bayebaka mutu oyo abanda kovivre na etel oyo? Bosala soni, bozoboyeba te, bosala soni na niveau osakana te. Yaya, soki azalaka mobali na yo to mwasi na yo, ere atiki yo, akabwani na yo, aye kobala nga, c'est-à-dire que nga nde napoponaki, nga nde abimisi moso, nga na bali. Eza bongo. Nga nayoka, nayebi te, nayebi te, naza na plaisir te namona. Awa pe Bijou la reine azobala. Awa Bijou la reine azobala. Seke nayebi te, eza ba sujet ya moquerie mpo na bino. Po ba, ba, mobali ya Bijou yango, aza mwa, kaka bongo. Je n'ai pas critiqué, na, na, nasali critique te, je juste parler. Seke ezala sujet ya moquerie na bino. Po bino boyaka ba fête ya mutu, boyebi ke oya fête yaka po finga mutu wana ndenge alati, otonga mutu wana ndenge alati. Yaya, c'est le temps peut-être boluka mabala. Ba biso so mutu alandi ba nzoto na biso, mutu aomona biso mokolo, mais towana ba âge, Mutu so alandi na na maturité, amoni nga mpaka. Mutu so alandi nga na monene, na santé, na amoni nga mokolo, mais na mwana mokie. Mais c'est pas important si na télévision on dit que nga Dorcas naza mineur, nga Dorcas naza majeur te. Wana est important te. Moi je demanderai à tous nos artistes s'il vous plaît. Ba oyo bayebi ke baza ba artiste, sujet ya mabala baninga ebetisa ko libaku te. Kokomisa yango te sujet, il faut kotia mbongo na kati ya site na yo, eza mabe. Ozo blesser moninga. Yango mwana ovandi na moninga, mais moninga en solution te, yo moko comprendre. A solution nga lisusu te. Parce que osali eloko moko na chaîne na yo, oyo etuka ye, ekota ye makasi, donc amona ko solution, ami mona ko akoka kozala hypocrite, bo makangela eloko akanda. Ya soni. Toluka tobongisa ba comportement na biso. Nde nzambe ezalaki exemple, moto oyo apeniel abalaka mai kalambai, bakabwaki na mai kalambai. Se ya peniel so abali, fo bato babimisela peniel azalaka mwasi ya mwasi ex mwasi ya mai kalambai te. Yaya, libala esi esili na minute oyo la gagnante aza de la paix. Moto oyo babimiseli mbongo babali de la paix, mama de la paix a honoré, ba honoré ye. Tobetele babotola ba bravo de la paix. Botika makambo wana, comportement na bino eza bien te, eza bien te. Ebele boyeki na matanga fete, fete ya de la paix, tala bino kaka boyeki na fete ya de la paix wana, bozwi miniature moko bosali fille moko azobina te nsima boye, mobali ya de la paix afungoli miso otala, bokangi botiango miniature. Bozwi yango botie yango miniature, bato batala ni mobali de la paix yango c'est un pasteur. Bato bamona ni que il est moins sérieux ou quoi? C'est eza ni ba biloko oyo eza bien te s'il vous plaît bandeko na nga. Ce n'est pas digne de vous. Boza ba ba bato bato boza na ba fan ya bino ebele partout dans le monde, bato balingaka bino ebele, boyeba ko soigner ba comportement na bino vis-à-vis ya bandeko na bino moko ba comédien. Mutu omoni tovandi be tout le monde ana passé na ye, même bato bolandanga bo like vidéo, ba like eleke ebele s'il vous plaît. Mutu tout aza na passé na ye, mutu moko to alobaki nga nazangi passé te, aza te. Tout le monde aza na ba passé na ye. Mais e ba passé ya ba passé ya moninga ekomi ke so moninga abali il faut bobimisele eya bien te. Eza kitoko te parce que mutu nyonso aza na passé na ye. Parce que bino so ba passé ya moninga ekomi elata bino ekomi kosala ke bokoma kofaire chier moninga. En tout cas bongo eza bien te, il faut bochanger ba comportement na bino. Ce n'est pas digne de vous. Voilà, merci. Vous avez parenthèse na fungola qui pour la maman de la paix. Nakota ce qu'on a parenthèse ya Peniel. Peniel, na oyeba te nga maman na mino bela Peniel. Na bengo mwasi ya soni, na kumisa yo, to na salo nde nini. Eh, je deux fois na mino bela bongo. Et puis na pesa merci na Mike Kalambay parce que Mike Kalambay a sala yo hein. À un moment il faut la rappeler reconnaissante Mike Kalambay Peniel. Soki ovandi mpenza yo moko mpenza ezalaka vraiment reconnaissante makasi na Mike Kalambay parce que lelo okomi célèbre grâce ya Mike. Lelo mokili elobela yo grâce ya Mike. Peniel biso toyebaka yo te, mopenia biso toyebaka yo te. Mike asali yo, apesi yo forme de vue. Lelo mokili mobimba elobela Peniel grâce ya Mike. Donc il faut dire merci ya Mike Kalambay. Il faut vraiment pesa ke merci. Nzambe azalaki na besoin de cancer Mike Kalambay pa komi so star. Mais kiko siko ki star oyo ozoluka omemela ekoma mabe. Peniel. Question on a posé ki olobi na émission, na wana besoin na yeba. Tu cherches quoi? Qu'est-ce que tu cherches? Eloko nini oyo oza koluka? Wa mwasi kitoko, oza na elongi ya bien, taille ya bien. Eloko nini oyo olukaka? Peut-être na milieu ya ba musiciens, peut-être na milieu ya bato basalaka ba buzz comme le pasteur Denis Leff. Qu'est-ce que tu cherches? Peniel. Oza mwasi kitoko, mama ya bana mibale. Et puis oboti ba garçon na yo ya bien. Se concentrer d'abord bokola bana na yo. Zwa soin ya bana na yo. Yaya, Emeka nous chante munene biso bato toyebi. Emeka ndo akabwana na mwasi, e mwasi na bala mobali mosusu, mais non tomona mwasi Emeka ndo wana te, aleki na émission to asali ba direct bato batale bayoka ye. Bakabwana babalana bakabwana à l'amiable esila. Bato combien oyo babalaka basala Nzambe, combien oyo babalaka bahonoraka basi mpe bakabwana lelo mokili eyebaka pe te mwasi avanda na ngambu na ye, mobali mpe avanda na ngambu na ye, combien? Siko pene ntango na motuna oyo ozosala bato bafingaka te. Bato bafingaka nde Mike Kalambay. Mike omona pasi na kombo na ye donc mokolo Mike andimaka oui ya kohonorer yo. Ezalaka mokolo Mike andimaka malédiction na vie na ye. Nayebi te soki bowana nga d'accord s'il vous plaît, bola écrit vidéo. Dès le jour Mike atiaka oui, nazo honorer yo Peniel. Ezalaka jour Mike amemaka malédiction na ekuluze na mapeka. Parce que heure bato bafingaka yo, bato bafingaka Mike, bafingaka yo te, bafingaka nde Mike. Et puis heure batiaka yo na page, batiaka ex mwasi ya Mike Kalambay. Yaya, yo kanisi so Mike nazalaka nde eloko te, eloko te na mboko, yo olingi otangama. Banga ba cité kombo na yo Peniel. Peniel yoka soni ko, oyoki bato soni. Et puis nga na oyeba te, na condamné, na condamné ba parents na yo, na condamné ba ndeko na yo, na oyeba te, na condamné ba nani, parce que na oyeba te. Ba nani onga na condamné na famille na yo. Osala soni ya famille na yo. Qu'est-ce que tu cherches? Objectif na yo eza nini? Ozoluka nini Peniel? Soki olingi okoma célèbre, soki oyembaka te, koma ata kosala ba mafuta nyonso okoma ba célèbre. Bima nanu na ranger ya bato ya buzz. Kokende kovanda na émission bayamba yo na, na, na Denis Lese parce que yo moko ponaki olingaki. Oyebi ke Denis aza moto ya buzz, nga mpe naya tosanga tosala ba buzz. Mais bongo mpe eza bien te. Ozo nuire vie ya bana na yo, même vie ya Mike. Po tia ngo na mutu na yo, yo na Mike bokabwana mais bokokabwana te, bokabwana na bolingo. Mais boyebi ke bana lokola baza na bana bokoka kokuisanisa bino. Ke fete ya mwana boye yo ye Mike ya ye. Parce que oyo yo ozoya ba fete ya niti ya bana boye penye na ba comportement oyo. Passeport donc se retrouvaki epa fille wana ndenge nini? La fille elle est qui epa na yo? Bokomaki na ndenge nini na niveau ya aéroport? Yo na fille wana passeport ekende ko se retrouver epa ya fille wana. Nayebi te soki ba vaccin yango ya corona ezalaka kaka bongo. Ye mpe na bino passeport donc ese retrouvaki ndenge nini na maboko ya fille wana? Peniel osala soni na ba ivoirien bakoma olobelo mokili esala soni ya kitoko ofingi non je sais pas na minute Mike Kalambay aza battu aza déranger osalir kombo wana vraiment na famille ya Kalambay mobimba Peniel yo salir kombo na bango. Qu'est-ce que tu cherches? Siko mobali oyo akolaki yo bagi odwa wana oyo opresentaki biso après Mike oyo mwindu wana bokabona. Non, et puis je me demande okomi mwasi ya ndumba to okomi na goûter laisser so okomi goûter laisser oyo biso nakomi goûter laisser mpo mwasi azalaka boye te. Tu passes la télé oyo bato moto alingi nga a contacter le pasteur Denis Lessie aza besoin vivre na. Est-ce que c'est normal ça? Jolie fille lokola yo mwasi kitoko nzambe akeli yo kitoko yango bana bakotala mwasi kitoko te tala mwasi na comportement hein? Mike otalaka Peniel na comportement te omoni comportement Peniel sikoyo nozo vivre yango olandaka beauté taille bassin tala sikoyo taille na bassin niveau ememeli yo Mike Kalambay yo moko oko supporter te eh, taille na bassin tala ba niveau ekomeli yo Peniel luka solution Denis Les soki Peniel azalaki mwana oyo oboti je ne crois pas nga otika ye na ba délire oyo obenga Mike Mike yango ata zoba oyambo mpo osola na ye nini to obenga Mike alamba mpo Mike oyebisa Mike nini j'étais avec Peniel soki okoma obima na Peniel yebi na biso kende koma obima na Peniel mpo okumisa mwana peut-être oyo oyo ozalaka mwana camarade na yo okumisa en tout cas aza sans doute sans na nde nini ye ezo couche Peniel bake Peniel aza goût Denis Lessie yoka soni ko papa toyebi ke yo nde eza na oyo bino ata maniki mbuma soni yo longola ye mpano soni ezalaka te oyo babengi soni na vino en tout cas Denis Lessie yo bwaka yango wana ah, donc na part olongola yango tata lokola yo nayeba te mwasi nio na ndako amilobela nini Denis Lessie eloko nini mwasi no aka mona mobali akota badelire ya boye babuzoba ya boye mwasi no alobela nini Denis Lessie obebisa vie ya mwana bato sans le savoir et puis tellement que ye aza mayele mokie aocomprendre eloko te Denis ozobebisa vie ya Peniel ozoconduire mwana na bétise na buzoba na baerreur lobi akoregrete akoregrete makasi vie na ye amwasi kitoko mibali mpe aye na mibali bavisaka ane Mike akabwana ye boye ngai na ya na me moto abanga otya lokolo parce que so atie lokolo makambo na ye na Peniel ekóma na réseaux sociaux mokili elobela yango sunga mwana wana sur alima ke yo oza responsable Denis Lessie il faut que tu aides cette fille tu n'es pas responsable okoki koaide Peniel te Denis aide Peniel mwana bato mwana okota na badelire ya buzoba wana conseil opesi te oyeza wili kembe en tout cas rose na ope ye e Denis Lessie yoka soni na Peniel soni e yaya likambo nini opriaka te si réellement ke oza mwana pasteur na ndimi teke mwana pasteur akokoma na niveau oyo oyo okomeli kimwana pasteur no mabe mwana pasteur mpenza aexposaka corps na ye boye na miso ya bato otela te bandimi oyo bayaka na eglise ya papa na yo te oteli ata te bato oyo peut-être babongwani na nzela mai Kalambai aye yo ye kotikela biso bolumbu na nzoto no mobimba boye. Eya soni na suki ya babai.